Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyonso tu bolinga mama Elianitu. Na pesi bino mbote, j'espère que vous allez bien. Ngape ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela kimia ezali bino pe bande konanga ndenge ni faites-moi ça va si vous allez bien. Na lingami koyeba ke baebangai, baebalinganga baza malamu, koyeba ke bande konanga baza malamu sala kanga bien, sala kanga vraiment plaisir. Koyeba ke ba oyo balinga mama Elianitu, ba oba se plaka na mama Elianitu, ba oba se plaka na ba émission mama Elianitu, ba oyo ba disposer temps pour na kotala mama Elianitu baza bien. Et ça l'a plaisir parce que Nabeng Rabino, ma famille du cœur, vous êtes ma deuxième famille, vous êtes ma famille du cœur, famille nanga ya motema, les alibino ba oyo bo disposer à temps pour na kotala to pe pona koyoka ngai. Merci beaucoup na ba oba s'abonner si ma ba oba uti ko s'abonner mikolo parce que nazo mona tozo mata. Merci beaucoup na ba abonner oyo ba ye mikolo na sika. Ba ko s'abonner, ba ko kota na ndako na biso ya Elianitu TV, préparons-nous pour le mariage. Ba abonner à sika en tout cas mama Elianitu bien en tout cas merci na bino nyonso na pesi vraiment merci mingi na bandeko oyo nyonso tout ba partager ba émission na ngai oyo nyonso ba partager ba émission mama Elianitu eza ba émission na ngai culinaire oyo kolamba eza ba émission na ngai ya conseil ba oyo nyonso tout ba partager ba émission na lobi na bino vraiment merci beaucoup na bandeko na musala o bosalaka boza ko soutenir kaka ndeko na bino mama Elianitu. Boza na kati ya émission ya préparons-nous pour le mariage. Na baka ke bana bobenga ba mama bobenga ba papa émission na bino yango ebandi préparons-nous pour le mariage. Ensemble suivant mama Elianitu to landa mateya ya mama Elianitu. Ndebo moni bonaza déjà préparé. Na kote déjà na kati ya mutuka na ngapo nazana makoleza na nzela naza ko bima journée za kitoko nzamba pesi biso journée mo kitoko mo eza kitoko lelo vraiment na lobi to solo la nzela ndenge na bimi na sona bande ko na nzela tozo so na vandi nanu pona ngana bino to solo la elongo makambu oyo na yo nango to solo eza vraiment makambu oyo etali libala bwana kati ya monsieur préparons-nous pour le mariage. Nena bakena za deuxième maman na bino boye bakeza na bana nanga mingi babenga kangai pona ko bisanga makambu to pe pona osenga conseil mama na biso talaboy mama na biso talaboy mama na biso talaboy. Lelo na yoko sona bandeko basi oyo pe bapesa conseil na bana oyo bazaka na besoin ya ba conseil. Eza na bana mususu azana problème na kati ndako na ye ya libala oli aibisa mama te a préféré aibisa na tontine na ye moko tontine ayo kapo tontine apesa ye conseil. Mwana nanga moko ya mwasa benyinga aibisi ngai ke mama Elianitu na zaki na problème na mobile na ngai tozaki na mwa koyoka na te na kangaki na mwa bajemo ya cache et tout. Alors oyebi ke bino ba mama ndenge bozalaka na kwa koyebisa na mama te ke mama tala boye na yebi ke ba mama bayoka motema pasi po mama nyonso tu alingaka mwana so akina libala mwana za na kimia mwana za la bien de esalaka esengo ya ba parents ezaka wana. Mais une fois ce qui mwana za ndako libala et que mwana za na kimia te mwana koka koyebisa ba parents na yete po yebika sisa ba parents kimia e okata ba parents petit akolinga te mwana nyonso alinga kesika azala bien mais ba parents ataza ba problème ba parents ba yeba te Alex Sarake azaka na ba bon numéro keke na za bien même ça ko souffrir na ndako libala alinga te ba parents na yeba abomba kaka mwana ya mwasi ba problème azalaki nango moi ba je de cacheterie kanga ki nango mobile na ye abina yebisa mama te na yebisa na mama leki aibisi na mama leki nanga tala ngai problème oyo naza nango na mobali bolanda sikoyo boyoka conseil ya mama leki conseil ni na pesa ki na mwana aibisi mwana lokola mobali na yo okangia na baje ya boyo ko yoko sala kolambele lisusu te tika ndenge wana kolambela ye te nzoto pe kopesa ye te wana mama leki pesi nièce na ye conseil kolamba te kopesa ye nzoto te. Mwana pa ayoki aza jeune nanda kwa libala ayoki pe mama leki ya lobi aliko lambela mobile na yete so mobile na y a rien à manger. Moi je peux faire manger hein. Tu n'as pas mangé d'où tu viens là mais il fallait manger là-bas. Comment quand la mobile na mangala et le ngona wana quand mobile mangala so ba côté na kata lieu sacré mobile mais que ne me touche pas. Tu es tenté d'aller toucher les meufs, je sais pas, de gauche à droite, et tu viens me toucher. Moi, je veux pas, tu me touches pas, je vais pas. Je peux pas. Kaka conseil maman qui appelle ça qui est en pratique. Ce qui fait que, n'est-ce pas conseil en pratique, mon bali na ye, à mon que non, trop c'est trop. 3, 4, 5, une semaine, moi, c'est un gazolambate. 2 jours,
3 jours successifs, moi, c'est une pesa nganzo tote. Alors, mobali, boyebi mbali pe baka na lolendo na bango. Mobali asali nini? Abi bonga pe na kosala ye kanai, na ko corriger, na ko simba epete. Mobali asali une semaine, asimi moi c'était 2 semaines. Moi ça vendi 3 semaines. Et quand on va 3 semaines, mobali simba 1 mois. Mobali azo simba ete. Et comme est-ce qu'on déranger? Pour nani mobali na azo simba ete. Conseil. Azwa ki yango wapi? Et pas ya mama leki na ye muta yebisa keke. Ko pese bloko oliate, kangela epe makolo po linga sakana na yo, ako sakana na yo te. Mwana ngoza kitoko amonse kitoko ya ko sakana na yo te. Mwana ya che conseil wana en pratique. Mobali sikola lakisa ke 1 mois na ko simbote. 1 mois, 1 semaine, 2 mois. Nous te peut commencer nga, tu peux nous te peut abasser ça rappelle 1 mois et comme Luka. Bilei. Ya me akosima mobali pas repousser, tu me touches pas. Ne me touche pas. Et comment ne me touche pas ndenge match baluki. Ye mutozaki na kanda mwasi. Match baluki lié. Mobali akomisiko na kanda. Yango na ye kotuna na ba mama. Est-ce que mwana na kati ya ndako ne ya libala soka za na problème na mobali? Conseil ya koyebisa mwana ke kolamba te, kopesa mobali nzoto te. Est-ce que za conseil malamu? Mutuna na bino ba mama bozo talanga. Mwana na yasa na mobali na ndako ya libala. Mwana ye ko poser yo problème. Ke talanga na libala eza boy. Conseil yo koki kopesa ya koyebisa ke kolamba te, kopesa mobali nzoto te les jours d'aujourd'hui. Est-ce qu'il y a vraiment conseil ya kopesa mwana? Mwana oya ye pa na ngai. Mama tala problème na za nango. Na yebisa mama leki aza dans le faux. Mama leki aza dans le faux. Ako koyebisa wote ke kopesa fufu na ete, kopesa ye biloko ya nzoto te, kopesa biloko. Boza na kati ya mso papa nous pour le mariage. Kopesa nzoto te, te ba mama. Eza conseil malamu te ya kopesa bana. Non. Mama yo so koli bankola na biso boye. Toza ko tukobanga kokangela mobali makolo. Soka mobali ameka papa zwa. Ata kuta sengite yumo baka papa lingolala, lingolala papa. Ngana sina sokoli nanga. Toza kutu kolengela mibali. Biso bankola onde toza. Ata kutu mobali asengite yo moko kaka. Oza kaka papa ngana sina sokoli nanga, nana nga prête. Papa posa makambo te. Ba mikolo combien de fois bana miki? Combien de fois ba jeune? O bazana besoin ko savourer amour. Bana besoin ko savourer bolingo na bango. Ba mama toye ba conseil ni akopesa bana. Alors bino ba jeune bozo talanga. Ba jeune fille nga bozo talanga, ici c'est votre deuxième maman qui parle. Maman Elia Nitu azakoloba. Mwana ozana problème na mobali na yo. Ozali na problème na mobali na yo, bano boza kotala ngai. Interdiction ya liboso bana kopimela mobali na yo kolamba te. Il faut lamba. Lakisa bonne éducation. Lamba. Zo biloko kolia chela na mesa. Invité ya kolia amoki moko aboya kolia. Ce qui lundi abo kolia, mardi aboyi, mercredi akolia parce que azomona ke ozo lamba biloko ozo ko chela na mesa. Ce qui beaucoup na lieu sacré, chambre, na kati ya lieu sacré na bino. Et que mobali azana besoin ya kolia bilei ya nzoto. Mobile ya nzoto. Talaka nde na bwa kami boy. Na bwa kilitama lokwa mama Denise ni akero Tshisekedi. Nde na bwa kilitama boy. Siko ozo leka na miso papa tali aluli. Ozongi susu bo papa tali aluli. Ozongi bo papa tali aluli. Siko tant papa azana besoin ya kolia. Papa komi na posa ya nzoto. Yo boya. Olo bote omoni te ke mutu za malamu te. Omoni ko oluka problème na kati ya foyer. Bana nanga mama Elia Nitu azo solola. Ici c'est votre deuxième maman. Je vous donne ce que moi j'ai. On donne ce qu'on a. Bana nanga so boza kotala ngai votre deuxième maman lobi boye. Soki ozana problème na mobali na yo, ko boya ko lamba te, pesa ye lamba, pesa ye alia. Ceux qui osent un problème là mobile na yo na lieu sacré ko sala sizote ko kanga makolote ko repousser. Faut pas repousser ton chéri. Il faut pas lui repousser. Même si vous venez de vous disputer, vous avez eu des différentes, vous avez eu des petits problèmes, il faut pas repousser ton mari.
Mes filles, ici c'est votre deuxième maman qui parle. Vous savez, dans la rue là, il y a beaucoup de filles. Beaucoup, quand je dis beaucoup, qui ont besoin des mecs, qui ont besoin des hommes, qui cherchent, qui sont dans les qui cherchent. Et toi, tu es déjà marié, tu as eu cette grâce d'avoir déjà un homme avec qui tu partages ta vie, ton intimité. À cause d'un dispute, tu lui refuses de lui donner ton corps, tu lui refuses de lui donner à manger. C'est même pas lui donner le corps parce que le plaisir est partagé. Quand vous vous unissez là pour faire l'amour là, le plaisir il est partagé. Vous partagez le plaisir tous les deux. Même si vous êtes de mauvaise humeur, vous partagez toujours quelque chose. Vous sentez toujours quelque chose. Vous partagez tous les deux. Vous êtes dans votre émission. Préparons-nous pour le mariage. Il y a un peu de sang tabou dedans, dans cette émission. Tu ne veux pas faire à manger, mais il va manger ailleurs. La nourriture, ce n'est pas ça qui manque dans les maisons de femmes seules. La nourriture, ce n'est pas ça qui manque dans les maisons des célibataires. Les sexes pareils. La nourriture là que toi tu refuses de donner à ton mari, sache qu'il y a une fille quelque part qui pleure, qui a envie d'avoir un mari à ses côtés pour lui faire à manger. Le corps là que toi tu es en train de priver à ton mari, la Bible nous dit ne vous privez point l'un et l'autre. Sache qu'il y a des jeunes filles célibataires qui cherchent les hommes pour leur donner le corps, pour leur donner les sentiments, pour partager les moments intimes. Il y en a beaucoup qui cherchent. Arrête de priver à ton mari quand il a besoin de toi. C'est ça le mariage. C'est pour ça que j'ai dit, il faut préparez-nous pour le mariage. Les mamans doivent préparer leurs enfants pour le mariage. Même dans les églises, vous qui êtes les mamans pasteurs, préparez les enfants pour le mariage. Préparez les jeunes pour le mariage. C'est quoi cette éducation de dire à ton enfant, si tu t'entends pas avec, si tu as quelques disputes avec ton mari, il faut lui priver le corps. Non. Une femme n'a pas le droit de priver son corps à son mari. Non. Déjà pour faire les trucs là, pendant les disputes, ou dès que vous venez de vous disputer, les mougous là, pour ces mougoués là, après une dispute, c'est très bien. Ça donne encore beaucoup d'appétit. Oui, vous êtes dans votre émission pour parler pour le mariage. C'est Maman Nitu qui parle. Maman Nitu Azo Solo là. Maman Nitu Azo Loba. Quand toi tu refuses de donner à ton mari ce qu'il te demande, mais il reste chercher ailleurs. T'inquiète. Ailleurs là, il y en a beaucoup. Ton mari travaille là où il travaille, il y a des femmes, il y a des filles avec qui il discute. Tu dois savoir, il faut savoir que dans un couple, quand il y a un problème, les hommes n'exposent pas leurs problèmes de foyer à d'autres hommes. Ils vont exposer leurs problèmes de foyer à d'autres filles, à d'autres femmes. C'est là où ils vont chercher les conseils. Dis-toi, si tu as un problème avec ton mari, au lieu que ton mari s'adresse à un autre homme pour exposer les problèmes de son foyer, il ne le fait pas. Qu'est-ce qu'il fait? Il va chercher les collègues de travail. Collègues avec eux à la fin. Ah, tu sais, ces derniers temps, chez moi à la maison, avec ma femme, on ne s'entend pas bien. Avec ma femme, on a des soucis. Avec ma femme, ça fait, tu sais, ça fait 3 jours qu'elle ne veut plus préparer, qu'elle ne veut plus faire à manger. Et tu sais, ça fait moins une semaine qu'elle ne veut pas que je la touche. Et quand ton mari va aller dire ça à quelqu'un, à une collègue avec eux à la fin, vous savez ce que le collègue va faire? C'est une collègue, hein, un collègue. Prenez ça comme vous voulez. Moi, ça m'est égal. Et talingate, Olivier, c'est le on a outil le ban talingate. Quand lui, il va expliquer ça à une autre femme va chercher maintenant à lui donner ce que toi, tu lui as privé. Ce que toi, tu ne veux pas faire là, ce que toi, tu ne veux pas donner, une autre femme le fera à ta place. Et l'appétit vient en mangeant. L'affection se crée petit à petit, petit à petit, petit à petit. Si une autre femme lui fait à manger, un jour, deuxième jour, troisième jour, après, la récompense de cette nourriture sera quoi? Ça sera les lits. Ça sera les lits. Faites attention à ce que vous faites. Ne soyez pas trop orgueilleuse dans le couple. Ça ne sert à rien. Soyez humble. Dans le couple,
Si tu sais que tu as fait quelque chose, tu as offensé ton partenaire ou ton conjoint, ta conjointe, il faut savoir demander pardon. Humilie-toi, ça ne fait rien. Un petit pardon ne coûte rien. Un petit pardon, c'est comme un petit sourire là que je vous donne. Dire pardon, c'est comme les sourires là que je vous donne. C'est que toi, tu ne veux pas donner à ton mari. Dis-toi qu'il va chercher ça ailleurs. Il y a beaucoup de filles qui cherchent le mec. Il y a beaucoup de femmes qui cherchent les hommes. Maman. Makambo kapona ba jeune te ezala yo mama. Ezala yo mukolo. Po swani na mobile. Na kolamba te. Na kopese biloko te. Akolia te. Likambu te. Yeba ki mobile no pa ya sala kazana ba camarade ba collègue bana basi. Ako kende ko expliquer bango problème. Nga mikolo na ndaku na nga nazolia te. Nga mikolo na ndaku na nga mwasi na nga ngina simba ete. Solution eko ute pa ya muto yake ko ebisa likambo mama. Nzoto yo zopimela papa. Camarade papa ya mwana mwasi ami akoki kopesa yango papa. Et puis boyeba ke nzoto wa mwasi nyoso ana basi ba afa banzoto kokanaka te hein. Omona pa yo mupende suka kaka awo. Kota ke mupende keti koto. E pa yo koninga no sala kaka. Luketu kota ke penza ba betele dance. Yo moko sali ni okabi sima nango bandi kolela. Mobile nanga, ba boteli nga mobile, moi so na zonga mobile. Ba erreur musu utaka na kati ya ndako ya libala epai ya biso moko basi. Yana basi musu na kati ya ndako alingami kokisa na mobile. Olingo zala kwa mobile te mama, nzamba sala kiona mabele mibale. Na sena yo tiki ondengwa na sala na makolo mibale. Tango asaki mobile, asala na makolo misatu. Makolo mibale ya milai na likolo moko ya mukuse. Différence ezali entre moi si na mobali. Ba mibali ta musu bakena libana na faute na biso ba mama bwana kata pour emisa popone pour les mains. Faute na biso ta musu tinda kambela na libanda. Ba mauvaise réponse ko katela ka mobali mangala, ko répondre mobali mabe, ko soani saka mobali. Bilo kwa na nyoso tu ekimisaka mobali pena mwasi. Tango mobali azokende libanda, amwaka kuta mwasi wana aza na ba qualité te. Soki mobali ake libanda akuti mwasi oza na ba qualité ya lingaka akangama na ye ezaka kisi te bacha mobali na kisi basele kisi. Non, c'est le comportement, c'est le caractère, c'est le comportement, c'est le comportement d'une femme qui retient un homme. Le caractère d'une femme retient un homme auprès d'elle. Mwasi oza na ba qualité, moi c'est un comportement kitoko, moi c'est abiko solo là. Moi c'est abiko s'excuser sur quoi sali mabe. Moi c'est abiko cha mobile na tolo. Moi c'est abiko comprendre mobile na ye. Ben monsieur bo sepela na ngote. Bo sepela na ngote. Mais bo sala ka erreur. Ben monsieur bo sepela na ngote bo sala ka erreur. Boloba kaka langage. Mobala to basalele ndenge nini. Mobala anembe to hôpital. Mobala to sandingi na keka libanda. Akendeka kolinga libanda. L'infidélité c'est la nature des hommes. Ils sont tous infidèles. Même s'ils sont infidèles, mais chaque homme a une femme qui aime dans la vie. Kokanisa te ke lokwa mobala trompa ki mukolo na ke libanda ke kolinga mwasa libanda, c'est que ko tromper moi si et la kisite que bolingo ke libanda. Tromper n'est pas aimer hein? Non, ce n'est pas ça. Ceux qui m'ont a trompé yo akiko linga moi si mo libanda c'était ka lingie akiko sakana après ozonga asakane ne kaka après zongi. Alors basi oyo bozaka bizalike lokola mobali nanga a tromper nga boye nzoto nanga oza susute wana ndo kimisie bien. Lokolo yo boko pesa nzoto batu ba libande bele ba ko luka mibali yango ko pesa banzoto. Ta musu nzoto yango kitoko koleka ya yo. Ta musu na solo kitoko koleka ya yo. Mundo ko solo kitoko koleka ya yo. Comportement kitoko koleka ya yo. Ko lamba kitoko koleka ya yo. Ta mobali ko kende kuna ke ko tinga makanga mikuna ukomolela. Basali mobali nanga erakisi te bande ko lukuta. Mobile ne solinga moi ça se comportaka bien. Mobile linga moi ça comprenaka ye. Mobile linga moi ça na patience. Mobile linga moi ça na amour.
yango nde biloko mibali balingaka. Vandisaka mobali na yo tuna chéri olingela nga nini azala sincère. Ao yebisa yo. Yebisaka mobali tunaka mobali chéri, c'est quoi mes défauts? Ba défaut na nga ezalaka nini? Soko yebisa ba défaut na yo, bongisa ngo bovanda bien. Soki ayebisa ba défaut na yo bongisa bovanda malamu. Emission bobolinga ngo te. Maman Eliane tout. Yo ni maka infidélité mibali. Est-ce que maman Eliane to benga mbel bokina sana infidélité? Exemple kana uche bisabino siko amakambo kana uche loba awake. Opimeli mobali bloko akolia. Opimeli mobali nzoto. Akie quelque part. Ba pese bloko akolia. Likona ngo bazi nzoto. Daga. Baba kiseli daga. Kanga makunati. Alors pour que ça n'arrive pas, et le royo faut ça là. Pour européen c'est bleu à coliata, atabo soigné. Moi ça maele, moi c'est à boigna, moi c'est à malonga. Ataba soigné na mobile, so mobile aye, ayambaka mobile malam. Aussi bleu à colio tient mais so PC allié. Au cas moi et mobile qu'on soit na nyoso to soigné qui m'a kamonga la salle qui est vraiment PC bleu à colia. On appelle ça de l'éducation. Nambe tu peux savoir simbio, mi tika na yo, mi panza, mi tanda. Et qu'on ça les plaisirs. Au lieu que au boya au kanga ciseaux et continue d'ailleurs les bandes apprendre à laisser ou au kanga ciseaux tinde les bandes ou au pesier nous autres naie bon continuer vie aux apôtres battre libala landa ba conseil mama Eliane tu ona utukolo basiko et ko aider yo muto zotalanga pona libala na yo et ko aider yo amo ko linga libala ngote soko linga au conseil oyo eza pona yo et ko aider yo. On donne ce qu'on a. Nga na pesa o na zaka nango. Na sourire na pesa bino. Na sourire na pesa ngo bino. Mi bali muso mona kazaka banda bala mwasi atasaka mobulu azaka na mwasi na ye. Tous exemples papa maman Amazon ko. Si bavanda 44 ans après mobile qui kolata mwasi na ye alliance alatisie et le bana ngoye moko Maria Rosa lobi et loko papa salanga plaisir kolati sanga alliance avant liwana ye avant kufa balinga latisinga alliance yango salaki na matanga ba o nyoso to to bota bana kate to bota mapasa laba mamu konza vani na ngwene oye kazo chaboy musika alela mobile na ye moko on a un exemple ya malamu. Pour la lelo tukanga na okata wana parce que na banzela ngana continuer. Donc nous avons là, on a kozanzela nzela pe to sani to solola. Babela mona wa muntu omufa wa teleja. Waza mato ya koyoka ayoka. Waza mutema kondima andima. O pas en posa ko chilanga commentaire, a chilanga commentaire. Na lobaka toujours que MJ pour le mariage. Eza pona o baby sate, eza la kande pona ko bongisa. Maman Eliane to zakana pona o baby sate, mazande pona ko bongisa. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata Nzambi. Kalusaku muna Nzamba nibeshane bana betros. Bye bye.